Moko Kongo na Amerika na TV, Kongo na Amerika na TV, lokasani oyo biso na Kongo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Kongo Amerika TV eza TV, TV, bosavone. Patiki Mbuya, Patiki Mbuya, Patiki Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrik. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Kana koyebisa nga makambo wana. Bande lobi na butu na oyebi so ozopesa nga ta réponse te, parce que ngai biso basandola fo tokenda tele lelo mote na bonga mbe kopesa nga mbo soki na rate sikoyo nga na osuka wapi? Papa, banda lobi na butu na oyebi so oloba na kaka eloko. Ozopesa nga réponse te. Cours informatique nakendaki kos'inscrire ti sikoyo omoni papa soki otindaki nga na poto banda kala, mais ta mosusu makambo eza te. Mwana mobali nde na poto akoki kobunda, asali quelque chose mpo na famille. Ezopesa priorité na bana basi oyo bakokende, bakobala, bakosunga famille ti lelo. Nayibaki okoma boye olobisanga na wambe ya diamba nakufa bwi boye ko ili mpasi oyo ngai naza nango. Ah, nadi tosi tokoma famille so mama ya bino azosoka bilamba yoko kombolela ngai te. Naokanisa na salite eza koto so na sisi ya na ya kuna. Et puis tanti Nadine, kangisa basalite kote na bino. Yo nyonso okombolo oyo oka liboso ndako na biso azaka poubelle. Salite eza koto. Ye doso ma tozalaki awa, tozo babu na kotinda mbongo lopangu na kosala boye, yo so sisi classe fula tino afulisi. Ebongo bafoto oyo nazopublie na bafacebook avant babanda oboya koyamba batelefone, bakanga bacombo, babanda eno liboso. Poto eza pasi to baninga nyonso baotindela bafamille na bango biloko, ka foto ngo pasi mpo na bango. Bakamaladi na ngai tosalaki na bango, tosala na bango mosala. Bishop Ahmed Kukeba Sadak atindi mwana na Inongo oyo wana mosusu, Crispin Mungu atindi mwana na Basankusu, me ngai nazwi mbongo na ngai ya pasi, natinda ata junior te akende okoma na ata musicien. Nazwi na te bana na ngai pembe, bokende olukela ngai mbongo na kutu, nazoyoka bango baza koyimba bango ipa bamusicien bambala biscotte, baza koyimba bango. Papa, yo mpe mbala biscotte ayembaka. Papa, bina file ne. Jessica Elena Paris Foot. Ndeko na nga moko, ndeko na propre, ndeko na nga. Papa sangola. Ah non, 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 non. Ah. Mundele adamaka damaka. Soki olingi okende liboso na makambo nyonso, mbala liboso lia kanisa bapapa na. Eza problème te. Papa, kaka ndenge locataire azoluba, po azali ndeko te, azali locataire, kaka ndenge locataire azoluba wana ezali combien? $100. Yango basengaki ngai mpona banda nini atelier lelo na ya couture. $100. Basengaka $100. Ebele boye. Asali. Nga mpe na makambo ya inscription na nga, makambo ya te. Ngai nalubi boye, nalubi boye. Omoni biso batata na yo, ntango tobandaki misala, salaire ya liboso tozwaka, tosimbaka yango. Babenga yango ezaka prémisse. Promisi te, ezali masanga. Matribo pesaka batata na biso salaire ya liboso, tosimbaka ata un franc te. Nzambe ekende liboso, otiaka ndele ngonga nyonso olingi. 50 50. Ye aza loka mobali na yo, yako mobali na yo. Chéri, ata yo moko, ata yo moko, chéri. Okenda liboso. Ya mindele ntina poto. Ya mindele nyonso olingi, ya ende, ya américain, ya bandundu. Ya suka yango oyo. locataire. Nasali combien d'années? Plus de 20 ans. Bon, mbongo ekoti mpona bapapa, bapesi nde papa, batiki ngai. Papa, monene naza boye, babengaka nani? Mwana quartier. Kote nyonso ayebi nga, Rosala Masamba ayebi nga très bien. Nini kasi? Gelo Biteso ayebi nga très bien. Makambo ya mone eleka boye kosale. On sort pas? Aujourd'hui, non. J'ai envie de chicher. Tu sais, na côté, il y a les châteaux rouges. Il y a une boîte où bafongoli sika. Ah, laisse tomber. Laisse tomber. Oui, hier, j'étais là. Tu m'avais laissé seule. Je t'ai laissé parce que tu dormais, tu étais tellement fatigué. Yo, mon ndinga rien azwaki wana. Yo, eh. Na Kinshasa oboya bandinga re moye na France oyo bana ndinga. Oyebi moto alakisanga bango? Non. Madame Tete Ngoma. Oh, Tete Ngoma moto alakisa yo. Oui, Tete Ngoma, madame. Nga sikoyo nakoti lobi na boîte wana na Château Rouge, nayebi so namoni un bel makota na motemi Nzambe Orle Nzegwa ye. Abi mwana kobeta nga, ayebi kutu teke nga na France. Non, c'était pas lui. Mais le mec en question avec Orle, il se ressemble, mais c'était pas Orle. J'avais eu peur, laisse tomber. Moyebi bato tu nakoma so naotambola nango, bato tu loko Olivier Maboma. Missia Ferry, l'homme le plus doux au monde. Je te jure, mais c'est quoi ça? Mabuma. Totikela bino Afrique na bino, débrouillez. On dirait biso tozwa. Tozwa, mais tozwi yango. Tozwi ya biso moko, ya bango te. Oyebi nini? Atika bango, mama. Omoni mundele asala telefone, atia baoption nyonso, osali rejet, bayokanaki Stephi. Basala onzela omaka, bafandi ere babeta masolo na biso makasi. Nzoto oza nango wana, trouve-toi un homme asunga papa na yo na papa na biso na bandeko. Po biso totikela bino famille. Biso, on en a marre de vous. Toye poto po tosanjaye, on va chiller. Répondeur te, eza na yambe nanu na yambe no. Ouais, elle insiste. Okoluka vie na yo te vraiment. Vous êtes sur le répondeur de la Donna et la Dozo. Et bisous, bye. Bébé! Attends, attends, je mets la musique. On va. Ah! Ah, Stéphie Soussou. Stéphie, ça c'est une chasse pour la fille, Je suis en Europe. Il y a basket. Chier, toi. Il y a basket. Qu'est-ce que tu crois? Bakolota neti nga. Wesh. Otie. Yeyo aza mobali mabe. Yeyo aza mobali. Yeyo Na biso nada oyo ntango aki Kinshasa, mbongo na kaka pa nada atika na cigarette. Tu fumes trop, olie bien te, okufa. Yaya balingaka mama ndenge nini? Balingaka mobali. Tika mama, ske ske. Ndakukwata ebienzi siochuke. C'est ce que je te dis, non, mon amour. Moi, un retour, tu es tu es fatigué. Nana nasambela, naoka motuki. Olobi, regarde, tosala boye, lobi na Liège, lobi tokende Belgique. Alobi na Liège. Biso tokomi kaka na Liège, hein? Totuna restaurant La Perle Noir chez nakende Allemagne, non? Ba invité biso na café ya Edadou te, ezalaka na Liège. Allemagne pas les courageux. Bébé, attends. Orlin, c'est bon. Demain, toya kasi nani Belgique na Liège, hein? Obi kaka nini, obi todwa nini? À restaurant La Perle Noire chez Dadou. D'accord, tozala wana vers 13h. D'accord. Donc bisous. À demain s'il te plaît, je vais dormir. Ok, d'accord. Pesa caresse le pauvre garçon Biombote. Na Dimitri Mpenzolo ya Colorado. Ok, bisous. Yango nga nakende nga lobi epa. Le olela mokongo mingi, oyebi, oyoka mokongo mpasi trop. Dona nayebisaki fosalela bakisi ya mare eve basolution. Nasombaki yango: hémorroïde, étouffement na libumu, o mbasu oni atindaka na koyamba motu te. Endort, endort, tolala, pardon. Ka Congo. Amebela kosala. Congo nde baobenga. Kaka Congo te, wana kongo ya pape te, mobala mare eve basolution. D'accord. Endort, mama na biso shisha, mambo esalaka nazoka na kati ya motu nanga bakilikong baobunda na bailk, ambiance ya guna ye biso bo moto akoyebisanga azonga Afrike, nakobete libanga lisu kande poto eza nango guboy ebemba Afrike bake ekufa oka moko kombo yo Afrique, France, Belgique, Londres, Suisse, Allemagne, siko Afrique. Nzambe zwa nkembo, masanzoli ezonga mboka na yo na oyo nalobi, oyo nalobi te. Yo moko oyebi. Merci Seigneur mpo obateli. Mais Seigneur, s'il te plaît, kobosana kote. Bonne nuit, ma chérie. Restaurant La Perle, non, chez Kata 15. Ozwa métro. Yebi te ntango ezalaka, ndeko. 5 heures du matin, wana Paris na Kinshasa, tozo boti poto boye, olaki famille te. Papa, 5 heures du matin, bana Paris na Kinshasa, bato bazala na poto, papa balali awa. Mosibanga te moto deuxième monde, bino boye boyebisi biso te. Oyebi na 5 heures du matin, bana Paris na Kinshasa. Bokomi aneni bino mbale baye na avion nini? Mwana 5 heures du matin, bana Paris na ndako. Na kamwe bana na ngai, papa bazalaka na butu nyonso nini awa? Et puis en plus bosubi. Papa baye na posa nguba. ndako na ngai te, bokende boye. Bino mokei poto, moke poto, nga tata ya bino, mbongo na ngai ya pasi, nakoma kosafir, naotinda ata likolo te, naotinda ata bango te, nalobi natinda bana na ngai pembe mpo balingaki bakende koringaringa bango. Me bukumi na poto, ngai tata ya bino naza kokemba, naza ndoki te. Balobaka tata na papa baza banzambe ya se, tata na mama. Kanga mbala na ngai mpenza oloba balobaka tata na papa baza banzambe ya se. Maloba na ngai nalobaki, naza ndoki te. Maloba na ye alobi. Oyo ekangami na se efungwami likolo, oyo efungwami na se ifungwami likolo. Yango wana maloba. Ozonga te. Eloko ina kolela. Naza ya na bino, nayebisa bino lelo ngai na ndemo. Okomi sango. Boza bandeko na biso, toyambi bino kombo na Yesu, mais tosala tu bozonga. Ozonga te, ngai nakozonga. Yambala ngai. Tozo, tozo, tona, Sola masuba na lupangu na bino. Boyebi ntina nini bango base retrouve awa? Ntango Mukwata azali kolela, Mukwata azolela, alobi: "Ah, bana oyo bayambaka telefone te, bana oyo ngai nakotinda bana na ngai." Ozongi awa, Mukwata azolela. Ntango Mukwata aza kolela boye, voisin boyebi kazaka ndoki. Mwana quartier. Papa Polo, papa Polo akoti na maloba Mukwata ye aye atuni nga bi: "Papa, omoni ndenge?" Nga bi: "Ah, mokolo wana kutu baliaka 100 $ bapiaka ngai te." Makambo ya moni eleka boye. Pesa bango mbongo na bango, ebunga pampa. Ekangama na loboko. Konte yango opelanga ya mobimba, me konte. Black ya baki ya nani? Eh, ma soeur. Nakosafir, naotinda ata likolo te, naotinda ata bango te, nabi mbongo. Otindi basi ya pembe. Mukwana alobi aotinda ata bambu te. Tika apesa message. Atinda ata mete. Papa, omoni ndenge? Ngabi: "Ah, mokolo wana kutu baliaka 100 $ bapiaka ngai te." Mama na fin. Mama na fin. Alobi bêtise te, olaka bêtise. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ngai ebatami na molili, abimisaka ngo na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ngai ebatami na molili, abimisaka ngo na pole. Eh, yaya, yaya oye Yesu eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili, abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo, olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Zela ntongo etana, ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili. Abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai, oza nanu na molili, yango ozomona ye bongo. Belela mpole ya ya mwasi, ndokoyeba soki sisheme to mpe bowaze baobservaka bango na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o.